On ne veut plus de Kabila na mboka oyo. Tolingi Kabila te. Biso toza peuple congolais. Peuple oyo esengi to lekana alternance du pouvoir. To chanze bolongole la biso bapaya. Biso moko to dirige mboka na biso. Muta ko dirige mboka na biso koleka biso azate. Pardon, Kabila, tika bokondi. Oyo zokanga, tika bato okangi, bangonde bakolomboka. Yo lokate okanga bana kolo lupangu. Est-ce que salama wapi? Eza pasi papa. Lokate ozokanga bana kolo lupangu. Ebongo kolo lupangu yemo okuta koti na sama bele. Okomi kolo lupangu, okomi konyokola bana e. Tokotala. Kongweza ya biso. Olinga te, nzambo aza likolo. Soka za kaka nzambe oyo, ye mutakela ba Congolais. Yo sala justice non assez. Mais likolo, tokukuta na kata na lola. Tobeta. Nationale congolaise. Déontologie policière. Rôle ya policier zali ko sécurité combattre la mutu na biloko na ye. Mais policier à lelo akomi combattre la te azoyi ba mutu ayibi na biloko azwi na yo pe mutu ayibi yo lisusu akena. Est-ce que vous m'avez normal? Et là quoi souka na zo ebisa bino po toko biso to umela raté. To umela raté pour la nini? Na yebi ke awa musu batu misusu ba otinde la biso ya ane po ba yebe ke to sala boye. Bato adeji bato oyo ya service ya renseignement ngaye yo mutu alinyo ya kokanga aya kokanga soki ba ochanga na prison eza pona mboka donc nasina ndima na ngana kufa pona Congo ata akangi biso lisusu potebi kazo luka kanga biso alors kanga biso oui ngana oyebisa bino vérité azoluka akanga biso mais soki akangi biso acha mususu pe arobima kaka ndenge tozalia tobundela Congo eza mboka na biso Congo eza mboka ya Kabila te akotika na kosala eloko moko te na kati ya mboka oyo soki biso moko tosali te yo kombi na ndako na yo te atozi bon akokomba ndako ndenge oyo olingaka te. Et ça combine na bino. Boyeba ke bazo sakana na bino na bourgmestre en place. Monsieur Bailonga Ibe. Na pesa bino exemple moko. ASECO, eza institution nini na matete. Tout le monde va kabola ba service à salubrité na ba commune. Matete bwana service à salubrité. Et loko nini oyo pendant 17 ans ya Kabila. Oyo bailo a dirigé, matete a bénéficié nango. Tandis que bozana ba député provincial. Illégal. Et puis faut dire en place à ça azobela. Mais bazo bondela ye abima pour pas passer poste ya premier ministre au kosala elo côté. Chibala zawana a osala elo côté donc a fini na passe un tête comme Chibala. Hugues la coiffe Ikoté. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikoté. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikoté. Votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikoté.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikoté, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikoté, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un
Un seul numéro, 01 41 55 0000. Hugues la coiffe Icoté. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Icotane, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Icoté. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Descartes Construction et yay! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics, avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. Descartes Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping et yé bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusuté. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya koza koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye, Bazuapi. Raph Ngindou, félicitations pour la promotion, c'est la rapport d'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo promo, Raph Ngindou nde. Raph Ngindou. Congo promo. Merci nada bena fier na Congo promo. Et ça sito bena no number one. Donc sito bena intellectuel. Boss Raph Ngindou en tout cas na passivement bambot. Raph Ngindou le présentateur la force créative Congo promo. Congo Boroto ça la force militaire na Congo promo. Et faites comme moi, allez voir Congo promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ nous bénissons le Congo promo. Avec Raph Ngindou, Congo promo ne tombera jamais. Bigolo Congo promo nde. Ouais, balobi Raph Ngindou. Congo promo toujours, grande puissance. Come on. Congo promo qui torcos net in a film. Congo promo babunda na nango. Raph Ngindou. Congo promo. What a plus, what another boss là. Il y a MLP,
mouvement lumumbiste progressiste oyo bakomi awa parti ya Frank Diongo. Parti oyo bakangi ndeko na biso Frank parce que alobaki boyi azali na yebi yo plus que poche na yo bongo poche na yo eza na nini yo moko yebi poche na yo ke eza na 200 francs mais moto alobi ke ayebi makambo eza na poche na yo wana laza na moshara balobi ke bapia moto ayebi plus que poche na ngai, c'est-à-dire que ayebi même que makambo wana eza nango na poche oyo eleki oyo donc ya ayebi poche na ngai koleka ngai place nyonso oyo biso tozali ke bokeba tozokende élection oyo bazoloba tokende mbangu wana bakotia aventurier moko boye ata ye akoti te bakotia aventurier moko boye aventurier wana akoti aye kosala bisalasala oyo basali oyo po eloko moko mpe perde na bato na ye basalela biso eza te na kabila eza nango te nayebi te soki bino bozalaka na eloko po soki ngai na décline qualité na ngai na yango nazo programme na biso eza mokuse toza programme ya monene bakonzi bakosolola mokonzi akotelema awa akoyebisa bino ce qui va se passer programme na biso ekosuka lelo te lobi to lobi mosusu tokobanda boyaka bobotaka bino bobotaka kaka bino ozaka nake kovote ovote motu moko azalaka na ye te eloko moko asalaka bino te omwana moto oyo ovote aza na ndako boye mais yo aza na rien bana me bazokende kote bazovivre bien mais yo aza nao na rien non ce n'est pas ça. nakoyebisa bino lelo soki bato bayebaka te lelo tina nini honorable Frank Diongo aza na boloko pe bapesi ye mbula mitano oyo balobi 5 ans bapesi yango mpona nini eza te mpo ayiba oyelela intérêt ya population ya peuple lelo tokoyebisa bino Frank Diongo ti bomoni biso tovandi toyebisaki bango bien Frank Diongo te na représenté te ça veut dire que bolela te ata akangi biso lisusu po toyebi kazoluka kanga biso akokanga biso oui nga na koyebisa bino vérité azoluka akanga biso mais soki akangi biso asha mosusu mpe akobima kaka ndenge tozali awa ozomona teke bazosala erreur ndeko Frank Diongo tovandi abengi nga na 0 heure alobi honorable yaka tokende babengi ngai natuni président na 1 heure boye na butu alobi te toke kope moko bien tolongwe ti na limete toke kokutana na papa Etienne Tshisekedi tango tokutana na papa Etienne Tshisekedi papa Etienne Tshisekedi alobi non honorable na minute oyo basango balobi toyokana tosolola de toutes les façons que makila etanga te na mboka or mpona biso tolobaka seule la lutte libère donc ce qui te bundi te c'est que tokoganye te mais Frank Diongo MC Tshisekedi alobi di abi papa moto oyo alobi toyokana arespectaka na ye maloba ya bato te akoloba toyokana me makambo yango akosalela yango te
Tshisekedi alobi te tokende malembe malembe. Frank Dionga alobi boye. Soki bino bokokota. Bokota menga na timoko. Po tokende na maponami. Eza libération ya batu nyonso oyo bakangi illégal. Babimisa bango po tokende na maponami ya solo. Pe nasima to respecter constitution mobeko likonzi ya mboka mibeko esimbi mboka to respecter ya Frank Dionga lobi tokende bongo. Par après batindeli flash balobi appel anonyme koti ke bakoboma ye. Frank Dionga leki na TV na asi bolandaki bayebi balobi bakoboma yo faut ozala prudent. Tanga lobi bakoboma le 16 eleki na media biso to comprendre ki te nzoka na batu oyo tosangani na bango nzoka bazalaki batetre ekomi tokei lisusu Frank Dionga lobi toko respecte mibeko toyokanaki bakamati bavandi bakei kosala réunion ya Semco. Tant basali réunion wana esili ekomi bayokani te nakosi Kabila lobi te lokola bino boyokani te nga na zwi nyonso bonga moko na kosala Frank Dionga yebisi bango lobi bomoni makambo na yebisaki bino ke mutu oyo ayokanaka na mutu te nde omozomona likambo oyo bakangela Frank Dionga po aboya na ye koyokana na Kabila. Omoni ndenge biso toza awa toza batu oyo tokotikalaka koyokana na Kabila ata mokolo moko te. Donc soko omoni mutu alati elamba oyo donc ezali mutu oyo akotikala koyokana na Kabila. Tozolite po peuple biso tozolite tala so ezalaki lutte pour la peuple te nasi ebele bayebi nga j'ai travaillé avec Mbouidji te ya tant des années bane ebele ntango namoni ke tokendaka mpa Mbouidji te ya nga nazozwa nazotya na poche nalie me bamama leki na nga balie te bamama kulutu balie te bandeko bana fin fo ya mboka balie te nde omoni nakutana na Frank Dionga yebisi nga ozalaka mpe na susi na bango so ozalaka na susi na bango longwa na longwe. Est-ce que lelo nazovivre te tozovivre kaka na ngolo ya Nzambe mama eloko na koyebisa bino faut se prendre en charge faut totelema tobundela Congo. Congo eza mboka na biso, Congo eza mboka ya Kabila te akotikala kosala eloko moko te na kati ya mboka oyo soki biso moko tosali te yo kombi na ndako na yo te ata ozwi bon akokomba ndako ndenge oyo olingaka te eza boye te elo ezanga mpasi namoni bato misusu babi yo te maître toke tosolola rien kuna toza donc congolais alingi vérité congolais soko ozoloba vérité ye azomona ngo mabe toza peuple ndenge nini mboka na biso moko Bible ezoloba linga moninga na yo ndenge boyebake matete eza commune na bino boyebake bazosakana na bino na bourgmestre en place Monsieur Bailonga Ibe napesa bino exemple moko ASECO eza institution nini na matete tomona bakabola ba service à salubrité na ba commune matete bwana service à salubrité eloko nini oyo pendant 17 ans ya Kabila oyo bailo a dirigé matete a bénéficié nango tandis que bozana ba député provincial plutôt pour bazami bali bokomona eloko te bako engagé bino bana matete te bako salela bino eloko te. Pourquoi? Parce que matete aza commune ya opposition
bakolinga kotia bino mpe bakonzi te omoni bafie oyo bazokende kuna oyo te biso bato ya lifelo mpo toza na lola na lifelo biso toza na lola mwana nzambe ata pasi eleki suka esengo esalaka nini eyaka biso toza na lola bandeko na biso bazokende kuna bakozwa bambongo baye babengi bino bavandisi bino par après mutu moko akozwa 500 1000 francs 1000 francs mutu moko akomela boye ye akamati akei nango erreur tosalaka akozwa filme wana oyo afilme bino ake nango apesi tata na bango amemeli mundele alobi bazokosa balobi balingi nga te baliaka bien tala bango ndenge bazosepela eske tokotia bomoni biso toyembi so ezalaki ya bango likoa yoka bakoyemba bakelelo bamilolo baluwaka nzambe bozokosanga bozoloba nzambe aponinga mpona kopesa bino 1000 francs mpona kopesa bino 500 nakoyebisa bino verité tala ndenge bazolia bana matete baparking ozomona awa ezofuta 500 francs na mutu moko soki mituka eza 10 tokomi na 5000 francs soki mituka wana esali 10 tours tokomi na 50 000 soki mituka wana esali 1 mois tosali 1 500 000 ekendaka wapi okoteka école de chauffeur na bamoto mbala moko lelo ekomi mosala na biso mpo kope eza te valeur ya kibomoto baopesa omwana matete te eske bolingi biso tozalaka bangamba na bango fo tobunda mpona komine na biso matete e mama kokende wenze lisusu te mama avandi yo ozwi mbongo outi mosala ozopesa mama alamba azolia mais ti lelo bamama na biso bazaka na bacharge na biso 30 ans 40 ans babokolaka biso eza normal totelema tobunda oyo toyokanaki tovandi na mobeko wana oyo toyokanaki nde bamarche abo bien mais akolinga kozonga na mobeko te mpona nini soki azongi na mobeko wana elakisi ke ye aza lisusu te koma yo mutu momolinga eske boza na esengo benda eske mate makambo nazoloba ezokota mutu alingi matete atala na 1 500 000 matete ezokotisa mbongo ezanga tina mbongo wana mbongo ya tina me bato bazolia yango kaka bongo bozwa ndako ya moto azwa 200 francs bozomona yango normal est-ce que ça normal la police nationale congolaise déontologie policière rôle ya policier ezali kobatela mutu na biloko na ye mais policier ya lelo akomi kobatela te azoyiba mutu ayibi na biloko azwi na yo mpe mutu ayibi yo lisusu ake na yo est-ce que bomona yango normal eloko asuka nazoyebisa bino mpo toko biso toumelaka te mpona nini nayebi ke awa er mosusu bato misusu bakotindela biso ya aner mpo bayebi eke tokosala boye bato ya dej bato oyo ya baservice ya renseignement ngai eyo mutu alingi oyo ya kokanga nga aya kokanga soki bakotyanga na prison batyanga na prison eza mpona mboka donc nasi na ndima na nga nakufa mpona Congo mpe soki balobi marche yo soko boyi nga na kokende kaka nde tosangani okomolaka minute akotanga lobi oyoka bakomolukanga mpona nini balingi verité te verité nazoyebisa bino Congo eza mboka na bino Frank Diongo bakanga illégal epuis Frank Diongo place aza azobela mais bazobondela ye abima mpo bapese poste ya premier ministre okosala eloko te Chibala aza wana aosala eloko te donc atie fine na basi un tête comme Chibala bato bazotrahir mboka. Nous n'avons qu'un seul objectif na biso eza alternance du pouvoir.
Kabila alongwa azalaka lisusu te. Tolingi existence ya Kabila na mboka oyo te. Soki bakokanga na bino bino, bakokanga na bango bino te, bakokanga nga. Monde tofandia ngai nde navandisi bino. Ngande naza ko échapper bandeko nyonso bazalia. Po mingi bayebi te ke ote honorable Acha o baye bakonzi te ngana mokonzi na bango. Mosusu bozo kanisa bango bakonzi na nga te. Même Franck Diongo place aza ayebi ke nga mokonzi na bango. Yango na yebi si bino soki baye bakanga bakokanga mutu te, je vais me livrer seul. Bakokende na nga bakoboma nga bakozwa na bango pe eloko te. Tango bakokanga nga Acha mosusu akobima akotelema pa osala nini akoloba tokosila Tshisekedi akufi, Félix abimite, Jean-Marc Kabunda abimite, Franck Diongo bakangi ngana sate secrétaire général Nico Bolandara Nico Mayengele oazo pupola na TV azate ozomateke baosala bango eloko te. Biso todobi bakanga mesuka bakolongwa bolinga te Kabila akolongwa memboka na yete bozola na ngai Congo eza mboka na yete seboyo kuna bazoboma batu kuna bazosala boye kuna bazokanga batu po bobanga peuple congolais kobanga te telemela mboka na yo. Soki obundi te okoganye pe mutu abundaka te alongaka te. Molongi eza kaka mutu abundi. Yo bundi te kolonga ndenge. Mais avec Dieu, Nzambe oyo aza likolo. Ndenge kaka Jésus-Christ asobaki makila na ye mpona biso. Mais nayebisi bino. Ndeko, je pense que esili kanga porte. Quand la porte biso zaraboy, biso doit proposer. Président dans la prison, mais partis ont fonctionné. Tous on a besoin d'un conseiller communal dans chaque quartier. Bino mo se boza ba totaka. Bobimisel biso mutu moko toyoka ni biso nyoso to voter. Toke na vivi toyoka ni biso nyoso to voter mutu wana. Toke na sumbuka toyoka ni biso nyoso to voter. Soki to sali kaka ban au moins 10 ou 15 personnes y a biso to kocha bourgmestre oyo biso to lingi biso moko to gérer. Et puis pour s'attendre était qu'il y aura élection tant que Kabila n'est pas candidat. Élection au bozo c'est là et kozala te. Pour élection ça il faut Kabila alobakeno bondi bino bondi make Kabila azala lisusu candidat aya ko triquer lisusu élection après yewana bimi lisusu tozoki na même voiture tozoki bongo vina yo lobby na yo biso to umbela te. Je pense que sans plus tarder nous allons présenter Netinga naza candidat député provincial et na Boutou et na Moyi ata basengi $1 million ata bakocha bakosio moko poto kokate mais na nguya ya Nzambe na kokoka na kopesa yango pe na kozala kaka candidat député mpona lobela bino. Et ça, vous le dites, est-ce que vous savez dans votre... 2. Ceux qui ont lobby, niveau d'éthique, na leki ebele bozobona na assemblée wana na niveau ya classe. Bona ndate pona bunda kachi. Matete za commune purement sportif. Mona matete nyonso fane kana sport pour la sake mona oni. Na matete sportif ka bater. Eza boyete bango nyonso batelemi wana o bazolobela batu bazolobela bapoche na bango bazolobela peuple te siko biso tolingi tokende bato baoloba nayoka masa mwa tuninga bi Acha
Ah, yo so komi kuna. Ah, on va nous avoir comment les gabiso. Maman, attends à Zumbongo lelo. Po yo vota kinga eza mabe ndeko na TTP a Zumbongo na sima ya voix na yo. Mais biso tozo kende pona bongo te. Soki pona bongo, mais lelo oyo na telemi liboso na bino na linga na za déjà ministre ya agriculture, pêche et élevage. J'avais collaboré avec Tibala en face et j'ai dit non. N'a pas travaillé dans le Rwandais, Nazaki clair. Nous sommes Congolais. Nous Congolais, nous sommes des Rwandais, nous sommes dirigeants. Tout sous. Avant de vous en laisser un moto, vous en laissez un moto. Naza moko kati ya bana mateto ya solo. Nina tele ba za pena matusu ba linga. Ya jete. Bana tani le classe moko. Ayeli ndio ayeli na. Ayeli. Mais na banzi matete za bana kama matete. Muda wote ale matete on dit matete. Donc nazana mingi on va le finalité mais toza la posa tozo sa matete on ndenge pe biso ba ba bote chende to kuté matete. Nzela nyo soza na makadam, nzela nyo soza boyi. Mwinde zali. Biso yeba ba pe biso pe toza ibata makasi. Toyeba ki makama bakuluna te. Toyeba kelo kuti. Mais toza ibata makasi. Kwa yebi nga oyeba, hein? Ayebi. Ata ba GPT. Alors, tout ça la posa pour redorer image d'abord ya matete. Matete pena la présence ya mona ma matete. Ako mona mo. Bana batanga po batu mingi ba yebi ka matete za ba voyu. Ba delinka, biso tanga ba classe. Tanga ba classe. Tout ça la posa matete, ba maman ya biso ba moni pasi pour na biso. Ba moni pasi pour na biso. Tout ça la posa matete et son na na place na yango. Naza la posa la tanga ba komba ba tuté ba loba ba elo ba naza tina ko loba mote. Poto biso so dokenda ba naza tina na mote. Tout ça la posa ba nommer mutu te. Ba voter ne mutu. La place est singeli. Na kozala mukuse pona koloba ke na sepela pe na sepeli na ba o nyonso bazwaki makasi ya kosangana na biso lokola na ba o etali ba marche ya catholique osoki yango te na minute oyo atoza na ndako na yo bakoya kozwa yo bazwi ndako bakei soki yango te mwaye te donc tozwa courage. Président Franck Asengi, merci na wati ninga na yebisabino bana matete. Na ndingo ba oba soki courage ya kotambola. Po mikolo goya. Marche misu se gozala. Oyo talike, oyo bato baza kokende na rive mususu. Toza koyeba ke biloko ba yele biso bazobenga soki bazobenga nini machine ya nini? A voter, a changer de combo. Eza machine à tricher. Donc mutu moko ta kokenda kamati atie loboko na ye oyo avote boye eza pasi mingi. Donc mikolo goya tokotambola mpona yango kutu mpona koboya yango ya libela mpe Kabila aza na posa ya élection te. Foto yeba yango aza na posa ya élection te. Mais tokufa mpona ekolo na biso tolanda ndenge paster Ekofoso alobaki ke ata biso lelo tokei lobi bana biso pe osala nini na mipona machine à tricher pour élection za na ngote mutu akosa bino masolo azate élection ezalité pour mutu wana za lokuta azana posa na ngote élection ezate. Donc bref tout se prendre en charge tout bundana pour tout ça la pe ma programme ya solo matete. Toujours qu'il n'était pour tout ça, c'est une place n'y a seulement la matete dans l'esprit. On a un maître. Tout le monde a une blague à part. On a un maître. Batu oyu. Baebi ke baza batu bae pour la maman la tortue. Batika liboui. Atoza koto yo oye boui.
ezali toye lelo na matine politique na biso ya MLP na kombo ya président na biso Frank Biongo yazali ya kokangama illégalement mpona alobaki vérité tokali mboka oyo. Alors toza na posa ndenge lobaki ye moko ya alternance, il faut que se prendre en charge. Pe alobaki topesa baremerciement na biso beaucoup plus na baoyo nyonso bazalaki makasi ya kolanda baclergé catholique na marche na bango mpona kolakisa ke peuple congolais azali uni, toboyi koziyokisa masoni tokolanda bamodo de nyonso ya bakonpo toza na posa ya alternance. Entre temps mpe matete na biso jeunesse tosengi bayika mpiko balandaka mot d'ordre ya bakonzi oyo ya opposition mpe ya baclergé catholique to mpe ya balaïque. Toza na mingi ya koloba te tosengi nde alternance peuple a se prendre en charge. Président na biso Frank Biongo santé na ye ezali kimia e na mikolo ezali koya na bandi bokomona ye moko akoya mpe koya tokobenga ye ntina matete awa mpo apesa lokumu ya MLP. Seule la lutte libère biso nde bato ya mouvement lumumbiste progressiste. Donc c'est la lutte libère. On ne veut plus de Kabila na mboka oyo, tolingi Kabila te. Biso toza peuple congolais, peuple oyo esengi to leka na alternance du pouvoir. To changer bolongole la biso bapaya, biso moko to diriger mboka na biso. Muta ko diriger mboka na biso koleka biso azate. Pardon Kabila tika bokondi. Oyo zokanga tika bato okangi bango nde bakolomboka. Yo lokate okanga bana kolo lupangu. Est-ce que salama wapi? Eza pasi papa. Locataire ozokanga bana kolo lupangu. Ebongo kolo lupangu yemo okuta koti na sama bele. Obomi kolo lupangu, okomi konyokola bana naye. Tokotala Kongweza ya biso. Olinga te, nzambo aza likolo. Soka zakaka nzambe oyo, ye mutakela ba Congolais. Yo sala justice non assez. Mais likolo, tokukutana kata na lola. Tobetana.